iponga na komi na pasi aya tala libota esungola ngai iponga na zangi sembongo mbatali lelo nanga baboyi kotala lobi nanga soki bafilisti bandimaki nzambe na davide soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na Eliya soki tonzimaka kombo na Yesu Masiya soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo po yo zanga libala tala babokilo basundola yo po yo zanga kobota bakesa yo bakombo ebele yo mela milangi bakufa te okino bakombo tosali libala bakufa te okino bakombo na yo lati voile bakufa te okino bakombo no boti mapasa soki bakufi na nyako mona fiancé na yo bakufa te bakufa te bakunda na ngai bakufa te yo za mwana mwasi muntu akoko usala makambo wane zande yo nini kuzanga yo fandisa ye ulubanye yeke no itala iloko zo salaka to sepene yengote kaka ngafuna longo la makolo papa bakamsu yo luba vuma yo sa mukuluti ya Serge ndinga sabonga vuma tele manaki ne koloba na Serge yebi ndinga azaka aninga ne ko gangelanga elelo ngona ke koloba ni yelingi mwasi na tika mama fa na bango pongane na sabona za kuna lokwa oloba kutu pa Serge te basi base bele ko ya Serge ko mona ba mati musula kuna za na lion kuna soka lobina ke lovita mukina nga kopino moko no benga mati musula na lion makambo ko fanda ndie abota kana ya sama mama abane bele ye mati angwa atika na lion ewa na po aya kusukuma tala ngana zomboyi ndina bima papa mokuma bi papa mokoda la camp papa mokumu iswarpant papa mokumu ifakaboni non sokuma kambo ezo sala me vomi ngana zonga kasima yo bima kadibo sopo yo zamwa ya kulubira mwasi ya uzana dro ya kuba kasi ngana butimino yo ningi te bana babenga yutana mwasi lobi bokoluka ndelo lubanga papa zali sokoliongo papa zali lemo ba anita fundei bango wana babutit anita fundei yewana bota prudence ya kuvuila yewana abuta basai baninga tangu yo nozo tanga kana ba series ya bazo tanga kana ba series ya bazo yaka kumera kama yema didi ya series yewana kaka tikale mwachina nganye tala iloko moko zo mata ngai me sokuna lubina jo ilo nyango soma tesu papa tika omoni ngani na zabona olinga na koloba te webi ngani na tomboka papa ngaso na bina ndokende kuna mwana na dada wana na kotena libanda na minute ngande nazo loba nazo dinga ntende bali bake na iteta na kende oyo ka baito na okoma kama mwa biloko nena bimisi libanda yese je binga bien donc na se poza papa yonde fausse wasiko le défend oloba ke le fit abundenge sa bongo kende ko sala bo papa oyo ka sango na ko bemela basandi makenge na benga partir la France kuna nese kitaki na ko bala na ya na ya se yese je mbali soko zali na baningo ibazali malunga nini kuzanga peke no uya pabe omoni muninga ngoyi posu mwana yenga mwana nani bala ndisabani lukule boko base bele ndenge sa bongo ngamo no tena na ndako ya Serge fona lobele na ubito ke biso bibale na lobeli no ya Serge pe na lobeli mo asile o mona so bina ngalo fita ndena sa bona le dada bota ka dada ta ki sita penza kamute yusa papa yo défense le défend bande ko no tamba yala ana ndako lobani papa ndo so bongo tala ndako ndete ezali likambio kama atako ko moko sa ya tabenga pepe asimba ta téléphone no asa na moso musala abasani yango bana baso bazati azolandela ka beauté ya dada wana ngabe na ba mikoto ko kende kuna ndena ko sala na bati bato ba mwa mosa za mutea mabe ngaso na boti mbula le na boti mwana inse inane après na landisi deza ngana olanza bana mabato osepela fengo na bana ata liboso yese jo kamusa comment est fâché
Non. Nous avons dans le sang. Nous avons demi le sang pour nous faire. Fâché. Mokolo tozakotungisa mangai nayo. Nani akosimba mosala Nzambe. Ona za komituna ekozala ndenge nini. Apesi kaka moteme pa yana yo leki no sala place wana. Moto soki apesi yo responsabilité c'est que za la confiance na yo. Esengo nange ezali tango naza koyima nana la sédoise. Moi double nationalité moi si asuki tonda oya tonda ba poil oya bengana ba kovoni so na nzela na ye ba azaye moko te nana la sédoise azana moninga na ye Pamela Nzala Baka femme seule na côté ya homme seul kaka ba conseil do moni ba to na ba tombwana ngape nazo pesa to conseil en tant que maman simba mosala ya ndeko no malamu kimezala même inane 6 mois ya vendre nango soka tali ndenge mosala ezokende akozala na sengo omone sengo ndongola ba malade musula nzoto moto azala kimia malade vendre na lokola liziba o ezana mbisi ninga na kate papa zala muntu kate na bato na yebi ki ozala ka très sage za mwana moko nzambe apesa nga chance na bota bano bazama yele Obusani le mot maman. Sagesse et puis intelligence. Voilà ils a le coronavirus à famille. Maman, nga na aventuré na ba grand frère Yamaye Léo ba master ya vie aller. Bazala qui avant ba kende Belgique café on assiste de Liège coin. Na Ambrose Tete ya sunda leader à Liège. Café peut-être ça tilelo. Kaka na Suisse kuna. Te nani ni na Liège. Café on assiste ça. Oh maman le bobenga kete poani. Na grand frère Manous dia sunda yekutu. Ozui ba so ali ki fufu avant akindi. Dabite kuteko ya suka bali ara bisa. Belgique. Ba monyo so na za entouré na ba conseil na bango. Donc petit na biso zalaka sage. Ndeka ozala na intelligence déjà. Singa ka mingi sagesse panza. Depuis que intelligence bazwa na mukili. Mais mingi sagesse et garder mini intelligence quoi. Voilà. Donc moi causa na yo na inquiétude monter pour l'entreprise n'engue via confier là. Que s'inquiéter l'autre parce que non ça la mot comme il se doit. Jour on a toujours commis ça nani awat nani Yves Lubamba top vision ministre de la culture et art. Et pour la maïelite on a qui sérieux ah maman bon on a ce qu'on a tourné dans sa aventure. Non. Balanda par exemple bien. Vraiment moi nangai. Donc non ça la peine même si na na expérience té na di domaine té mais et puis na moi si na yé makila wana oya bato mayele za na kati mwana ngai moi c'est le bazar déjà on a donc ici madame on va nous l'accent ba susu voilà ici on fait comme ça et c'est là voilà non pas na té si kon de kono zo na sale ka safu peso mona te komi passe nanduka safu na kalinga ngo ya mai to badindisa na mai ya ko kalinga na makaya parce que le na winzi awat nataka na safu oh bino ko na onde komi ina babuna biso te e komi fol ka bilo mungu bangai ngai na ko safu papa nazo ya yo wali ani mama oka yo sala na ngale na goûter asa pa fana sala ba o yo ba o mi mona da PDG na sa entreprise na bien ah fâché. Mama mawaranga
Namun kita saya sebanda. Yung tusuk ni mana kok? Heritage ya família yo. Yeso kabimi na keti ali yo batiki yo vewe. Ngamole kidi no tamba mo. Dada. Papa, fanda na dosu. Bapare no yo ba hiba ke biso balai ni bom. Le sirita ya ba família so yo mibali zala ka kiso ku lobi mwasi na mibali ba lobi ba fro wini yango imona na nzile ya ba no ibango ba kubuta. Ikambo soleil zate Dada. Combien ngalo vite tina ngata to kuta tata kono muna bana ba binga taka mwasi ali to muna ka bote ki to ko bina ki to zo tsaba bote bono ba yuto ta wo ma kutu kana etange papa na serge sana to zo tambula makulu boni boy ko dada to na posa bana Dada. Oh Ngai kolini ngai na kuya wa bana penza ba ye koko sundia bana ba yamba ngai izali soni pe izali fasi nde mutu kula zo kutekele yo dese ya ezali sedi eso kuna kutakaye tele ne pesi yo sanja moko dala ngai sima elobi danda ngai ba ke tata ndengina dali na bazi wiki uwenda kumera batongeli yo building La base yo kalibira. So ba bon na famille atazeni yoko. Beba za ko me ba bebe okina. Yaka. Yemi sa service. Santi mi bali. Ni satute, ni nete. O sumoko. Na yu ko la ndangai ke papa na bandi. Choko bandi ti. Papa toki. Toza pasa mwana. Mwana ni mo de bana ba ni sa ba pasa ta sen. Oni ko. Toi baba imebe kitoko bovanda yo moko. Oni ya boton sali. Ni ndio zako pesa ngai sembo pe. Poso ina yeye na kuti mwana moko. Poso ina yeye na kuti mwana msu. Oyo wana pela ndina kuti mwana msu. Mni wa tasuba fuka bana. Mama, tantina ye kaba ko lo fanga tepe likolo. Sia. Yo mwasi. Mwasi ko belezo wala ndani. Ndio mtu ngozo kama ni yango. Tanga kwa poso wala nakuta bwana. Mawaranga yo Notoranga abele abamba Utulu ya bamba Chérie, vous êtes tous là? Ah, ok, tu peux mettre main libre dans ton téléphone. D'accord. Bon. Bonjour à vous tous. Je sais que je ne suis pas là, mais je suis ensemble avec vous. Donc, on va faire un nouveau comité directeur et sa entreprise en absence. Voilà. Vous voyez que Marina, ma femme, elle me remplace d'office comme directeur général de l'entreprise. Après ma femme, c'est mon petit frère Fâché. Donc, on va s'occuper de la relation publique, on va s'occuper de la vente, surtout il y a entreprise, dans le département de douane et tout consort. Oui, Fâché, oui. D'accord. Bon, nous avons un partenaire et belé.
dans différents pays en Europe. Tous en maestro Ikwa. Moi, c'est site à l'Oponda, bon, dans les États-Unis. J'espère que Marina a mettre bien au courant, va coordonner la banque surtout. Tous en JC Kula, il est pas l'air partenaire de son néné. Oui, il y a à Londres, il y a parmi les grands partenaires de Bandai entreprise Oyo. Jansi Botoulou, Bolanga, il est pas à Londres. Tous en Papi Bola aussi, à Paris. Non, ça va chérie, ça va. Papi Bola, à Irlande. Polo Bangou, à Paris. Il faut noter, hein. Vous notez? D'accord. Allez Safou, il est pas à Paris. Micho Masaya, à Londres. Sam Kunku, il est pas à Londres. Bon, nous avons de la bino une fille, Déborah Lombe. Il y a une comme secrétaire. Non, chérie, Romo, non. Donc, comme secrétaire. Mais bon, encadré, bon, moi, mais il faut l'encadrer. D'accord. Dossier Anani. Dossier, il y a Claude Lukolongo. Ok. Mais tu peux signer ça, non? Mon chéri. Non. Mais tu commences directement. Hein? Ouais, on a signé. Non. On n'a pas signé nos responsabilités. Hein? Marina, signé. Ok? Non, pas PO. Signer POT, je ne suis plus. Signé directement. Tu signes PO, pourquoi? Ok, c'est bon alors. Merci. Bon, on continue la réunion. C'est bon. Maman Kati, nani na lubadilo kumoko ye awa ya bakoli mo baye awa. Ya wana ngaki na yebisa mama batende. Bakoli mtu. Balobi uti na mboko yo Paris. Baya mama Germaine. Abifi. Maman Germaine. Maman Germaine Abifi nande kona ye mama Leki Matondo. Les batindi balobeza ni pona ma. Ah, maman Leki Matondo. OK, d'accord. Kasi maman Leki ya maman non? Bosani? Ngana yuka kaka mama luba ka komula ba ngene yeba katisa bibaza ka fani. Baza famille, maman Leki ya maman pena. Kasi tata Merat. Merci. Non mais. C'est aussi soutien. Dada bazo amso kota ya pamba na ebisio na kembangu na bongisa terrain Châtelet ya lobito kende biso mi balé ya mona zongi bangu ozo ngana mu mokote Châtelet yo sourire na echacha mondele ziko zuwa ya nini aussi ni kede aussi na oke ko bitinda papa na yo na leki no lobita ba yo fina na nini ngana yo na pesa uninga répète nini papa na yo aye awa na lovita po ba ya kofinga na steli ngana na problème te totamboli combien des hôpitaux babito na problème te eza likambo tofandi tozela nzambe lovita finga nga papa bino yo finga nga katon yo déplacer moke bango bakoti donc yo mtokendo yebisa bango
Et puis ozoloba madame ozoloba ozo confirmer. Crois-tu que nga Serge na ko sala et l'eau pas salité ndengwana. Nga Serge. Poni papa na yo fini. Poni Lovita yo fini. Lovita yebi libala ndeza. Yebi passa mwana ndeza. Il fallait pas kutanga yo. Il fallait pas kutanga yo. Na otambola na bomengo. Na otambola na mituka na yo. Yo komotambola na baketi na otambola ba jeep. Na obota te. Ole bana ba yo yamba bango ngam na okino yamba mona ba maquillage. Papa bina finginga pona mwana. Serge pesa na mwana, s'il te plaît. Na ni humiliation te papa. Na membi papa nongo ndo finanga moiti. Na mwana nde yuza mwana nae. Na opesa mwana to mtu opesa na mwana. Afinga bapanga na ngai. Banya mbongo boko kubutsa ngati. Est-ce que bapanga na mbongo sa ngazi? Na membi. Alors. Na membi na ngai. Lovita ofinga ngai. Lovita ya kota kasi. Soza la maposa na yo. Yo kwa ye mwanza bota kaya okota. Ça ni papa, ni Lovita, ni qui que ce soit ne aganda konandako. Ezanga soko lembongo ezayanga. Nioso écoute un peu. Ah. Na yo eza mutute nde alinga yo mutute nde abala yo soki Serge te. Nga muna cheo na ndaku manga na bala yo na mbongo vai na ndaku nanga soko zoli ya mbongo eza yanga soko za mwana mituka eza yanga na finga yo te na yo menaza leste poni se mo so bote te na ba konda na ka mo est-ce que ngam no pesa c'est mon to yum to pesa mai sel eza pour ça solution pour la problème. Et ça le plaisir pour nous sous n'est pas bien na maman Charlotte Chibambe la maman n'est pas bien na Jocelyne Nzaou na maman di maman n'est pas bien na papa Dido na moi si na ange n'est pas bien et mon colon sous au manquer bango respect ça le bien. Non, banda kutu non ndengeni. Ebisanga. Mon colonini ici au manka ya Freddy Ngweli ya Lauriane Soukama mon colonini au manka ya respect. Oui, peut-être bele bozo lo nga na comprendre papa bandi ko lobanga au manka déjà kingani au manka déjà Djibil Fuma fatana au manka déjà comment tanga tenga ba kuma ba papa na sali nini ya nanga. Papa olinga obimisa salité ya ndaku na ona libanda sokuta mususu ezalaki bonzi beteli mbule polele ekweli matanga na olinga na tia libanda po ekamata moyi olingo tia libanda po ekamata moyi na kubimisa libanda voilà yango wana pe ozozwa nga ochanga na balabala osupanga na balabala bato basakana na nga boyo komi bonzi mpona tia libanda papa soki dada azobota te eza problème na bino to eza problème na nga mais tu no changer band même petit boulevard Kota Loba embouteillage ezali ya na grand boulevard Kota petit boulevard changer band oh tino donc ti o kama ti makolo na yo po oluba nga makambu ya c'est pas normal donc bon nakani ezali nde bapesi yo la pole et puis bozo bandela ngo lisusu bien ekomba oh siko ipone yo to changer yango kombo mutapesaka mobali mwasi mutapesaka mobali mwana to mobali mutapesaka mwasi mwana pese yete aujourd'hui on pese ya kombo eza question ya temps eza question ya temps tino yo zangi bon nzamba yebi oh nzamba yebi ya Serge pardon ça yana na koganga te kota Lovita keba kotini makamanda mena kata na tenza masa pesi bimbale bobala ni to na posa bana ni singa na posa mutabenga ngatantini papa sa posa mutabenge pepe yo kobota mukoni mutabenga ngati ngana babali ngate ngaso be kobala ngayo mona ngana ko audio ngo sala comparison na moto yo na moto mena oloba na moto zo fanda kana na mibali te nana
Papa tela Serge. Oza mibali te yo. Nasali nini ya Serge? Germain la mbala olakisanga mobali na ote. Nasali nini papa? Omoni. Serge. Nasali nini? Serge. Yo sala likolo mwasi na yo mobandi ko gagner. Nani luvita yo? Voilà. Nani Serge. Donc tu ye. Odingi kuluba na kusala chamaima na entre yo na petite chérie ne yo. Para pari ya dada. Dada jali na baboti ni. Isengu ya baboti ya dada jali poba sibadi ambo. Mutapesa mwana eza mobali eno mwasi. Alors botika ko importuner mwasi nanga. Ngala portini mwasi. Mutakoloba eza ngai. Ngai na kama ti portini na je ne ti pa mwasi yo. Ngala portini mwasi. Papa, omoni ya Serge, ngande na za boyko, so na zala ki dada. Na ngana sala tuna ko tata ba église o ba luka ba pesa ka ba bana. Bibo fanda binoka. Ebe na nda kuona pe bozo fanda. Sony nazoka Sony pona bien ata kama nango noro monta na nyono ibiseke yeseje bana na dada atuna ngaka bongo babota ata yo moko Sony to ata Sony tika to bita ngoya na barabara ozala kina bangwama au yo na Sony yeseje ngwama luzala kina ye kubanda ke ngwama tine lo koma bongo yo koma na dada ngwama zala kama sema uten tala nazo luba kutu ngwama nzuka nguma Solange luzaki ne Solange yao. Lo kabani ne compréhension moko ye loko moko izanga même sens. Solange yoani. Na miki nzia futo Azo fanta kazo sala ka vini. Yo lelo. Tala place utikala. Moi si yo kamata biso to kendila. Oh ni bala mama li wuta kana jam. Moi si imalo ka yo kamata kidara. Oh biso to sepela ki. Yewan. Na combien de bano ya boti de yo. Eloko te ata soso. Faut même sonyo yungana koma kuyuka pona kuyibisa camarade na yo Yves Lubamba. Ba top vision. Le riba to bazo benga ministre ya culture et des arts. Na niveau international koto imsusu mabenga ya TGV. Vitesse ya mbuka. Na kuyibisa Yves Lubamba nini tonga na kuyibisa ma Santali Mbuku Shakira na kuyibisa ma Santali Mbuku na yibisa nini na lubaneka ba Serge Alubaki c'est marié qui m'a retiré papa Yves Lubamba soki babengi ye TGV soki babengi ye ministre de culture et art eza par rapport à Moussalo ya osa na ubeta ona ibisa wa na ubeta ona ibisa na ubeta ona ibisa ubeta na yete na sali ni yete pardon nga na posa mto benga atenti na posa pina ketika mwana école nga ta posa mto beta ngate oze kombano kitana ndako kwa kinduka na sala saba fini alonga bazemi na ye ale yo obali ko sibi ba conséquence la fifi ndo na Belgique azaki na kimi obanda ko na fiyete fifi ndo ngate yo wana ke na Belgique oh akabeta nga yi dada azai komba na lingete na mono liswe pa na ngate akuya na mono akuya izanda kuya yene akuya le problème le vous allez mais akuya comme ko dada oswa uzemi ngau dada so aboti mwa ngamna yo lovio okati na osexa yo na boy na nga papa na boy ya Serge ika boy sheke zawa yo bozo sala kama betu beti yo maboko ta yo ma moto eza fule yo pega chapa bo sepe la quoi merci kama tama yo ana izali korea la so wani boy ba o bo sala ina ngada binikwa sio o bo sala suka na ngwesa no bate moi ça sala azali azo pesa ka semence mo te ko biso to ko chef et allez tout ça yo so na côté liyo ko zo lo ba wana papa nga no zo la ngati na so yiranga papa tindi nga no zo tinga no lo ba kama nga na yeli papa kambu ya kuzoba ya pamba wana yo bona mashine ya ngo wana zo bese de katolo o ko ta makambu ya mashine yo epana nga na oyo sabino porte lupango na ngai banoza toujours fermé oye na porte obetiso na posa okoti na okotisa ote okota te kasi yango wana ndakutile biso microphone sokuba sone ngwa wane sokotuli wane nani nga zobe niyo pena lwe zobe ye tatini yo mutaza di banda Et il faut officialiser tout ça, ça demande de l'argent.
yango na ntongo oyo grand frère na nga apesinga mwa charge mo responsabilité mo boye oyo fo naluka nasala ndenge azosenga fo nakokisa oyo azosenga fo nabalbi yo nyonso wana ezosenga bon na moment oyo loka mpe osupporte baabsence. Jusqu'à quand maintenant je pourrais supporter ton absence? Et tu m'interdis aussi de ne pas t'appeler. Jusqu'à quand? Non, j'ai pas dit ça. Il faut m'appeler. Mais Nengezala est sauté. Tu vois? Auparavant, tu m'appelais le matin, quoi, 12h et après, on a pas de school. On a dit, oh, mais quand même, peine de doser. Tu vois? D'accord, vous pourrez doser, mais toi aussi que là où il faut bien attendre. Si on a bien dit, il faut bien attendre. Non, il faut bien attendre. Il faut bien attendre. Bakitu wana omona ba mbasi wana baoza bazoni ba vampire pona so na poussa impeme na ba ba melanga makila moi c'est ça. Donc ça non à l'aise na liminde au supporter absence là. Et tu me le promets? Je te le promets. Comme toi aussi tu m'as promis, je te le promets. N'oublie pas. Est-ce que moi aussi je peux? Pas plus que moi. Qu'est-ce qu'il faut? Bon, et puis quand vous te D'accord. Mon cœur te fait confiance. Et la mienne aussi. naza mwana ombeti Serge nzambe mutapesa mwana ngala na makasi osala mwana te tomona baminganga ndenge na ndenge tokenda baokuto ya ndenge na ndenge badokter bayisa biso ki toza bien toana problème moko te ngala mobali nga tokobota Lovita oza mwasi ata lelo oza nani pa papa un jour obala okanisa te seko na seko ozapende na papa un jour obala oyoka mpasi ya ozanga kobota te ezalaka fale kutu oyo oza ndeko nanga mwasi osololela yange papa papa okofinga nga papa okoloba melo te kana mwasi yana boza ebele te boza kaka mibale tant que je aide mon baké je ba bazami ba zo bomela nga gele simao papa Serge esenga baza bano ngai na bukudi na kamata bango bindendi izala gele simao izala zolo zisita izala tito mujiba ba joburu mbala wana bango ni tindenge joburu mbala bali vali ngai na kenda kubala vali na famille atikane komona ba namoni baote o ba alenjango le roi de Chicago namona baote yesanga kake baza ba alenjango azali pe mwana te alenjango azali ndeku ya mama ne bango azali ndoku na bango alenjango le roi de Chicago ata lelo indenga kipaka ngali susu te mais azali beau frère na ngai nga ba Serge basulu na alenjango e ba makambo na biso to ba makamba papa luba makambo yo zo to oui alo ba makambo za na kusuba pe so ba ko senga pardon et pas beaucoup ba la tata bana tali pas passé olati liputa yo mami ki ba bilamba kitoko po ba yeba ke Serge pesa kombo utambuli na ben utambuli na ben fe wana yo wana na makolo ozo tambolo zo ne olexa batu na nzela ata na monyo na nzela kuna hoteli msata mutuka te pardon ba senga abu boy na ba aona nzoto bo na aona liboko olati batola kitoko bo na makolo balongolaka kasi boni bo yo katina zile sengono Lovita tika zo ba papa nana posa bo fongolela nga motema na buta ane oyo nga buta bopesa nga ton eza likambo ya presi te eza likambo ya kofinga te eza likambo ya kowela te nana kosi na moto te naza mpe presi ya eloko te s'il vous plaît yo oza papa dada napesa exemple moko ye yo dada lelo ndeko za boyi nzambe baluse yo akomisa yo mobali ubali mwasi ne yo mwasi wana
aza concevoir te na monoko na yo tant que mobali olubi ke tuzalaka na munganga landelaka biso tozali bien tokobota tuzeli baboti na yo sikoyo bazeli bazomona resultat te nsima na yango basepela nazali na esengo te mpona kobimisela yo verité dada yo oyibi ntango biso toyaka kobale yo oyibi ndoko na bino ndenge asala biso baexigence loyibi tate mwasi na bino ndenge atelemilaka biso na makambo ya biloko nzambe asala biso ngolu nyonso mpe ileka malamu ndenge mpe topesa biloko nyonso tobale yo elelo biso tosepela ndenge serge afandi ne yo isengo na bino ndenge nozotalanaka oyo akoti na gauche oyo akoti na droite lokutani sheri bebi ndenge bino mokolo koma kusanzaka mibali bakombo sa mapapusi oyanga mapapusi ezoswililaka bino mibali yo na papusi ne yo dara mpe na papusi ne serge mpe na papusi ne isengo yango wana nde biso tosepela oye kusenga kulimbisa kana kulimbisa yo par rapport ya iloko nini osalinga nini nga posana nga ezali nina bana bayaka peti bayaka mpe kotalaka koko sokuna bombileki yo mabeli malukulu na bimisili oyo ezalaka kati na ngai emenage sima de frere kazalaka problemi na ngai ezali kopesa nde bakoko okupesa exemple lovita ya bali nani ayikubala lovita kaso na bali mbala moko ina ne puteleke bele kaka emo kaka ki politesse moko ofunguli nani papa alobi nani azobimisa moi loko moko ya mtie ko kanga papa munoko ala nata pape mouchoir et puis alobi to fongole mutema seke biso to kangila mutema po bota te biso mona ezalaka te yo nde mo fongole mutema kala fina yo tuyibi misala esata de te tala vina yo tambola ndenge ni tongo zaki jeune fi basi combien yo longola vini yo mena pour le lobo tati na kati ndako ba epe landa ko nene wana koso kata soni te soki ezalaki ngayo na kotse ta ba jeune na kipa ba mamolang na kipa ba pasteur Jacques kuna na gemena kuna na kasafu na tipe na tolo na se tongo za beta matolo na nga nzambe pa pesa nga ba yi kokanga papa muno biso tango to yaka pa le bilo balubiki basolo kana bilo boite iloko foza la wana na mis iloko ya mke bima ki tumeri wana sikoy so na papa mulangi ya bulala sikoy wana oyi ni kwa medi laki nyangi ya kwa les wana ni filia fina tambola bien luka basala nzambe de ngala yibisa serge musali ya nzambe apotre odo mafuta azali yo na ikeremba 35 ans on kasavu Ethiopie na Gambia ukenda na centre évangélique na Medellín na samedi kuna no yuka parole kuna basaka be pressionner cité oyo bato bazo saka te parole de Dieu oyo zo sanja ka ba vie ba kelu kanzamba kana sana likambule yo etatwe Manchoni. Tata Ibut. Boni. Manchoni. Boni. Anthony vraiment daki. Tina mwani nde usikisanga vraiment. Yako biloko yotiaka oyo. Nala sala ko bote. Manchoni. Mbimeli ho. Tata chenga boy ne pesa tata kimizini boy. Wala no bito. Anthony. Yapi na sikisanga ma banda. So fana pesa yekiti. Bon, ni a tsali ba biloko ngone loga tsali koto yo esi ble awa to ver yango pete ba pule mo pule ogogo tata mzoma la mko tuzoma la zoma la mo ngalo bi boni kuna mke kaka tata kaka za kumesa na kutambula na banzete wana pese pa mundeli nalobi mindeli nde bapesi banziti wana batambula kana kasukele te mindeli ezalaka kuna yebi makambo tona za eza mindele te okomo mindele
hôpital tukendaki ya tata ezalaki ya mindele mindele nde bapesi yo wana mais eza na mbongo te ala aza na mbongo yango moni wana mwana mpe sikoyo mwana aza na susi mama aza komona na susi makasi mais mama aza mwasi moko malamu ko tata aza kotambola na banzete mais mama aza kaka fide otali mama elongi ya mama nzoto ya mama mwasi kitoko tata ibutu akota mwana yebi kuna po azalaka kuna bonguna ndaku wana nanda kubetelaka liseko nani mancho yokanisi lokola ye patron aza wana akamati abali mwana ngai apesi valeur soki ezalaki tata soki ezalaki mwasi ya mabe soki ezalaki mwasi ya mabe mpe mwana na ngai akupe muna akimi mpe akamati mobali alobi non ale nakufa na ale tina liwa me tata mpe kokufa liwa kokufa eza komona tekolakisa biloko tika biloko wana donc lokola mama aza kuna aza na ye kimia eza ya probleme te mama aza kimia tata aza kubanga nini yo ozolingo mwana aza wana eza bien te tata monaka nga lokola mama ya kumena ko te tika biloko oyo madami ko ka mwana aza wana lupa biso mibale boye ya kumena nini mwana aza wana papa mambo osala oyeba oza mwa mosala mwana bonga nayebi machoni te yo kolakisa nga machoni kasi ye aza mwana mwasi ntango naza kobimisa boye bongo nde kana bwaki te esikoyo eloko nga nabuyaka na motema na nga nde yo osali wana manque ya respect oza na respect ta papa yo opesanga respect te ndeti na minute opesinga na vandi vraiment oa motu mobanda olobaka mwana papa imbongo ibimili mosala ya mwana na yo ipa imbongo ibimili omoni yango te kaakele kuboma mbongo kuna yo mpe telema bima kende kaka te omoloba message yo pesanga mbongo pesi zokisa mbongo mama lotindi yango si mwana nzambe peu nzambe opambola mwana nzambe aza kopambola ko alobi utya paul vision ndenge oza kubenga ye na folfone ele nyonso wana oza kotungisa ye ntango azalaka na mbongo omonaka ye moko asalaka nini ayaka me ntango oza komona ete papa tika kotungisa mama na folfone ngai te fote na ngai te beethoven akolia nini akomela nini obokola ye obokola nyonso yo obokola beethoven okolia nini beethoven osombela yo boye yo mo ndo ozomela bakende lo ya mwa mboyo eza pe ya mama nzambe apambola ye alema mobali na ye te bongo nakamati na kosomba provision mpona tia mpona beethoven beethoven aliaka na ndako merci fokenda merci nayebi yaya aza so atindi yo apesaka mbongo ya transport na yo aller comme retour kende ongo sikoyo olingo olobani beethoven aza na likambo moko tala matoni nga te moni bozobana bosana papa na nga te tata na moni papa yo opesanga mbongo soki okende yima yebi nze chérie dans la plus on a vivre bonheur au cas de soupe du Serge au vivre nini on a vivre bonheur au vivre malheur. Donc, non, je te comprends pas, Dada. Dada, tu as tout oyo basi mususu bazana wote. Hein? Ozana nyonso oyo basi mususu bazana wote. Dada soko lingo tambola ka l'aise. Soko lingo lia ka l'aise. Soko lingo lala ka l'aise. Baluka nenga lingi kende na kuna kueya, kita na kuna kueya. Mbetu na yo. Et puis chambre ngo eza climatisé. Et salle de bain, ya jacuzzi, Dada. Au niveau vivre bonheur. Ça ne suffit pas, je n'en ai pas à moi. Papa n'a pas problème. Kenza m'intapé ça bana. Nani ata papa na fini ngate. Ata bande kono balobi te famille na pe komo tunanga. Problème nini da dozo botati. Na yebi na passage jeunesse na ngai bientôt balanga problème te. Ce qu'on nini Serge. Crois-tu que
akosi anafana ndako monene boye nangala naza na kimia na bana te nakoka te. Nzambe pesanga mwana nzambe nasala nini yesu na ngai nalongola zemi te nzambe nasali nini bao babota baleki nga na nini se nakoka bona ya te na ndako tala vraimen tolankakanga na osoki mosala otiki nga nga moko abandofandaka boye nofandaka boye naosiza ti mkono obota pesanga mwana s'il te plaît naosisa ti mokolo nga naosimba mwana ti mokolo namonaki naa na zemi nde naosisa oloba mais soki nazwi zemi te esa naomona ndeti yoza nao na poso obota te naomona ndeti yoza nao na susi ya mwana te serge. Bon, ça va. Le cause à poser koloba, continuer koloba. Ti soko lembi, omoni ko silisi koloba. Comme ça, yebisinganga skolo. Parce que yozo mona lokolo ndire makambango, yo mo kam de solo passer ngezo sala capacité. Hein dada? Ngezo sala capacité? Na yebisa ki yo bien ko bota ezali kambwa nzambe. Nzambe mutapesa kabanga. Ba docteur boni to moni biso mibale. Ba lobi na biso nini? Bon ça bien, il y aura un moment boko bota na bino. Siko yo lingini. Naka no buka bana na lola to na adopter mwana moko boyaya na ndako apo yo sepela. Hein? To na mwana na fungulo libungwa na koti mwana na kati. Ezala kabongo. Oh dada. Yo kanga mbanda yo, mutalinga ki yo ezanga, mutachayo na ndako. Ngai mutabokola yo, ngai mutalesa kayo ngai. Ato tutsimi tuka wana nyonso. Okena moko na mire tout. Okena msusu na mire tout. Okena msusu na mire tout. Eza ma voiture mangai. Na pesa yo carte bancaire zwa mbongo ndengo lingi basala na mwasi ndenge nini na posa mwana nzambe ngai nzambe na posa mwana nzambe salela sava salela penga nzambe na ngai basi babota baleki nga na nini nzambe na ngai tala humiliation nzambe na ngai na posa voiture te na non te mo fa voiture te non ta mo si ngana na posa mwana na posa voiture te serge ça mwana combien embêtement parce que mtapesa kabani za nzambe yo kama tundringa mtapesa bana na kubuka moyo kubuka taba fasi absolument ni para mo balila nyoso ça niente pona somba te lo funa benga bana mo ba kisumbe orchestre na mwana na yana ndotinda yi na kumoka na soli maintenant tu me condamnes bana nga balembi mweza makasi maintenant tu donc yebisa na ozo condamner nga na mwana ngana tinda inga moko yo me mando poto mosala olongola zemite dada est-ce que oza sili kobota na bota olongola zemi place ni olongola zemi place ni yo olongola zemi na vie na yo oyo ata solo zemi ndenge zalaka et maintenant tu me condamnes même si mon popo ta raté neko mi batela ça ko ba nga bonté neko mi batela na trouver au bongo hein na trouver na mi batela na trouver na mi batela. Bonjour. Bonjour. Maman fâchée zate. Maman, est-ce que vous êtes fâchée? Oui, maman. Mais quand il y a quoi vous êtes fâchée? Non, pas fâchée, maman. Azate, yo zana ni pour la fâchée. Maman a fiancé là. Yo fiancé là? Ma fiancé là. Abi ma fiancé quand? Et pas Nabi. Mais maman, tu où mets déjà naï? Comment me l'était lingué ou la fiancée? Bien y a bi ma fiancé pas Nabi. Abimé pas bisoté mais pas biso ba yebi. Ah bon? Là c'était nous nous avons assez toko. Nous avons la qualité peut-être ya fâché mais azate so ba yena no balini. Yo nani kombo na Fléro. Fléro. Ah ça va. Aux la famille ba fleur hein. Merci bébé na c'est peli. OK maman merci. Soyez vraiment bien nganga. Vous soyez à l'écran. D'accord. On va nous comme responsable. On a la responsabilité ma casse pour le moment. Soyez bien. OK, maintenant c'est là vraiment appel mais soyez. Où tu me sais ça? Maman va
napesa transport okingela fashi alobaka te aza na fiancé abombela ngai Supimi te mana biso tolingi koloba nyonso osaleli biso Yawe Nzambe zuwa kembo Yawe Nzambe zuwa kembo Yawe Nzambe zuwa kembo Mwana mama na ngamuko Bonjour. Bonjour. J'ai la photo. Thank you, maman. Bien? Oui, on est mamoni. Uvimba bona yona ipana kuna na muti nakukoza lereziti nazofinga mikolo nyonso yaya fami mobali na nga modele bazofinga nga ya arlete na nga soki ozana osupporte te nakompare bango te otya mal à l'aise yo osalaka bana te moto apesaka bana eza nzambe to ndeko na bango mobali asentaka avant bala to mponi bazwi ka charge nyonso ezalaka so mwasi azobota te na libala eza kaka mwasi mponi ezalaka mobali te kaka mwasi niyela eseke mwana na bango aza bien yo nde oza mabe nayebi te arlete na nga nayebi te naloba nini oyiki na komona otala bangoka oyebi papa na antuka papa nyonso aye oyebi na otalaka ozodondwa na mituka kobo tolingi te tant babalaka mwasi eza mpo mwasi apesa honneur honore baparent na yo tohonore bosenga bafacture ya chere banoko na yo bajessi jackson na tuki basenga bafacture bazoexige eloko ezanga te benga jessi jackson ya tuki eloko aza dija apesa yo mwana ofandika bozobota te yaya na okoka te nazoisa serge papa problème nini te matozala kaka yaya omoni na yebu okata solution tolingana mama ntango sokuna na mboka baotindelanga ata bakisi to baotindelanga to bakongo boloso bilongo na basala na mikano okosala to motu natongola to na baka epesanga mwana baya famille bato mpe yamoso baoloba baa na raison yaya teki na botaka te me baa na raison naumeli mpe mosi wabotaka 6 mois inani fa bota naumeli sala te nakomoluka nabenga bapasteur baya osoutenir nga na bapriere nabengi sœur nanga bibiche toseko po mwasi abido makanda siara nabengaki ye lokwa ye pete mabalaka aza na mpo mobota ayobota bani misato apres ndi nabengaki ye esenga nazela solution na ye mpe ezoumela bato abotokayo nga noyeba ya arlete benga mama na papa balibonga tozolandela toza médecin oyo aye moko privé oyo bandaka kosoigne depa otalunga dili toza na ye asalelo badémarche opimana okengana epapa mpe ngando na france ye lokwa ayebi badokter bien na poto kuna mpe mosusu toluka solution na ndenge nyonso
non yebisi ndeni likamba libala nataka ye mal à l'aise nalingi te nalingi oyo nonga aye mwa bala bato apesi biloko nyonso yaya omoni d'autre part non biso mpe famille mpe bamama mpe fo balobana bamama fo baloba mbongo bato babiaki te mbongo bato baleki bafungolelanga motema mais nga naosouffrir arlet yo ningi naloba nini nga naosouffrir ata yo modele ofingana kuna yaka naofingana ozoya te poani oyaka te poani yaka kuna mwa nde baofinganga mikolo nyonso baofinganga kutenela mwana na mwasa na lovita so nokuti ndenge afinganga ayaya aotema ta pembeni biso te mais so andofinga biso aofinga na mama na papa ta yo moko ana raison nga akokompesa bango raison bana raison beauté classe donc et puis soka elengi na miso mama hotel wana oui na lubumba chambre za ande boyi na okaoka na musika non c'était excellent donc et puis bato travailler wana bawade pena pour respecter biso baozonga lokola ngani vi Alain oui donc d'habitude okomona ngandene c'est le nini nyam hello ya famille wana mabika wana ndeko bayebi ko zaleki na ye oui ça va Marina partout car ceux qui a présenté nga que non ngam na gérer entreprise na minute o kaka na sukani liki ya kubal nangani liki mo omoni siko mwana nga responsabilité wa pesi zala mutu nano ya kimia na ikoza mutu kimia mais kimia musona mibale yaka ndenge nini azana mwasi pembeni azopesa ba conseil yo zaki na copine moko naza komona za koya sikoyo bino ni bozana ndenge nini kubala papa poso ko bale ko zana bien makazi mama ozobeta lisolo Fleuron oui bon Fleuron aki bras nanga, jambe nanga, donc il était tout pour moi. Mais azali subuli monanga ti. Par rapport il y a ma responsabilité na zui. Na mona azali sur le niveau nanga ti. Oui, tous à la naïe, tous à les couples donc faut nous avoir moi si mon bouillé ça correspondre dans un temps. Ah c'est qui là? Oh habitué j'avais la veille à bien là. Laisse-le. Eza bifi Germain. Yéti maman. Au bon an, awa soirée. Sarah soirée té maman. Eza Alain Safo. Mon bal ya Nadège Landa. Pas féliciter au kaka. Ben oui, mais comment on va félicitations maman? Ngemenga na ozo makile biti. Na ozo makele, ya ba Jires Musula, maître Junior Diema, ya France. Donc benga nga Magi Kabango surtout non yé. Abanda ko luka. Non fâché, tu dois être un responsable. Marie tu dois être. Oui, Marie maman. Maman libala les armes bon forcété. Voilà. Et par rapport aux Zaki Luba, libala et maman pour ni la mutu moi cité. Oui, mais nous bien on est qui ba Magi Kabango bazo tuna ngai ke soki na zui moi si tona bala. Ya ngombe na oba ke ba koki ko sala nga to msushwa te to ba koki ko pousser ngate na kindika ko lingamba moko. Parce que ça c'est moi chonanga et nata moi si nini pour mabala naka pour une seule fois na vie. Donc il faut na observer belé maman tala no comportement na yo parce que on commence moi ba bongo c'est aux papa kenda mais yo le ko bulete ko ozo mutu moko boy papa moko ayaka awa makelele bimaka donc yo mutu mwana chuka papa na tika yo mais na pesa comme masiala kwa tika yo na se donc mwana ngana boyo maman mona mina bébé pina boy mais ko pesa comme na je te mwana ngali pas les a bien nous avons ko tindro masiala mwana moso ndé na mona ye aza mosi kimia te mwana na be itala Fleuron ay mwana moi si mon bébé maman. Donc mais classe classe par rapport à niveau on a commis moi il faut dans le Kumbashi on a comment dans un quota malgré dans la lox nanga mais
bato déjà basi bayoki baqualité na nga baorespecte nga. basekaki bomoi na ngai mponga nakomi na pasi ye aya tala libota esundola ngai mponga nazangise mbongo batali lelo na nga baboyi kotala lobi na nga soki bafiliste bandimaki nzambe na davide bamonaki davide abomaki Goliata ye soki basakoli ya bala bandimaki nzambe na Eliya soki tondimaka kombo na Yesu Masiya otomonaka kombo mosalaka likamwa soki bakufi na nyako ndima nzambe na yo bakufa te basekaki bomoi na yo mpo yo ozanga libala tala babokilo basundola yo mpo yo ozanga kobota bapesa yo bakombo ebele yo mela milangi ye bakufa